Tolali Tata Nzambe Nkolo Yesu Tata Molimo Santo. Oyo tolobaka biso tozali bana mapamboli. Tata Nzambe alingi biso mingi. Tango nionso bazalaka na biso tango nionso. Batikaka biso te. Na nzela na bango nde lobiko ezali, yango tango nionso tomipesi kosalela Tata Nzambe. Tolati nzoto. Mipepe ya ndenge na ndenge eyelaka biso, makambo ya ndenge na ndenge eyelaka biso. Kasi oyo atiaka elikya na Nzambe na ye, Nzambe na ye akotika ye te. Komba Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Papa journaliste, do esengo moko toza nango, tozokoka ata koexpliquer yango te, mpo tondima te ke motu mundu akosala eloko aboyi. Mais lelo, grâce à papa Simon Kimbangu, musée esalami. Do esengo moko toza nango, tozokoka te, ya makasi. Papa, eloko natikali na motu ya liboso, namoni nanu toyokaka histoire, mais tomoni nanu baimage oyo balakisi awa, bakoko na biso nde bamonaki pasi. Eloko wana esali biso pasi makasi. Do yango ezolakisa biso ete biso bato mwindu towuti mosika. C'est grâce à papa Simon Kimbangu toza oyo tokomi lelo. Motu mwindu asosola likambo oyo. Merci papa. Nkombo na ngai Mama Kinzonzi Ngoma Emili, nazali présidente ya AFKI Kasavu.